Bamso la polo étouffé bat mais eux da kiste da musanda au sala. Yango esa bat ba vertige. Longi talaka générique moko et ça lui coûte clip ité mais kaka générique moko audio mais tala ba scandale. Bat ba obukana bat ba okufa pona acoustique disa match. Donc ils allaient na maîtrise courage et belé le roi de continue banda ku seke tokoyoka yo tinati. Bisonyo zotolandaka chaîne moko to s'abonner na Mavimpi TV ezana magambo nango Babi basabona kaka. C'est le contre-maître Ibraton Piana. Abonnez-vous massivement sur la chaîne Mavimpi International. Ok, très chers internautes, quand on a aussi Sabino Kenon, to balade micro na biso ana kati bomoni des gras plein za awa. Babi rien à dire acoustique penda ça va à tour. Boita. Boita d'ici. Boni. Bien maman. Comment pardon? DJ mon bébé sa majesté. Ok, bah DJ ba munda sala la musique le banango élève du maître bien affilé ce qui doit boire ka bango eza po bango ne babeta ka biso. Pour tomoni présence no ana kati ya barbecue ya acoustique des match. Tomoni oza parmi bateau balati ba polo ya acoustique des match. Sentiment na yo komona bateau autour. Lelo ba savourer kitenda. Ouais, na sepeli makasi komona bato nyonso bazana esika oyo. Aza musicien na biso to sebelanga ne banda Villa Nova. L'air ba longo na Villa Nova de berete, ils vont à dans la simana ye. Yango to continuer ko soutenir ye. Biso nyonso na bandeko bazana kata salle. Biso bena to 100% LBDA. Toza bena pona ye. Nous consommer pe générique na ye to bi kala mingi te makambulere album ezo bima to consommer ngo lisusu. A continuer ko sepesa biso ninga sepesa biso toujours. OK, merci. Merci. Merci très chers internautes et boita. Boa tarde. Boni. Qui me bien maman? Sentiment na komona bateau tout ba ko savourer kitenda lelo ya acoustique des match. Tolaka des match, yo bi a chef François Banana Villa Nova. To sarane déjà un même moral, to sarane déjà un même moral. To savourer la kitendi, tolaka kitende sali marambo to mona oyo. Kitendi nembe sali marambo ana. Bien kitende zo binama. Bien mukeka c'est pesa très chez internaute. Ngam na binisa batu, yo ko misanga subongo, la ka sabongo ta yo moko. OK, merci bien pour comprendre les sentiments na ndé nezaleli. To continuer toujours ko balader micro na biso et organiser sarazu. Ouais, nande ka balader micro na biso ape na ba belle fille ko to boita de. Boita. Portugais to lingala. Lingala tout va. OK, c'est bon sentiment na yo lo lengi ni ba uti ko savourer kitenda bo mona ndeni bato tout baza awa plein à craquer. Donc sentiment rezandé dans Yesus a ebele bakasa ke a etonda te. Donc boule ki bato bazamike ba senti ke bato ebele dans ça bon vertige. Yangala ke la se recommence bato baza a donc ça célébration ba na biso ya makamne ta ebele kaka. OK, c'est bon. Kitenda e na makambu nango. Babi acoustique lela kisi fort. Est-ce que yo bonzi acoustique lela? Babi li kamne la chance nango. Donc mutu muso aroli ngatake muninga musa bima. Ba muso la polo étouffé bat mais eux da kiste da musanda au sala. Donc esa bato ba vertige. Na sepe na magas un mot, un conseil nini ko repese pas acoustique. Donc conseil ngeza to pese chance na musana poni akeli bo saso ngasimata la bilobela batute de asala musala po asepesa ba fan biso to yo ka njemne sa biso bien makasi. Merci vraiment. El Bledia. Boa tarde. Boa tarde. Tudo bem? Tudo bem, sou obrigada. OK, tá tudo bem, Costa, faz favor. Seu sentimento hoje começar a saborear o novo single do Acoustique des Amatch? Não, gostei muito, gosto muito de Agostinho, então é por isso que estou nesses lugares, porque eu gosto muito dele e gostei muito, gostei mais. Como sua fã, qual é o conselho que tu poderia deixar no artista acústico? Não, eu só digo que eu gosto dele para continuar para sempre, para não deixar, porque nós amamos ele. De beijo, ele tem que trabalhar muito para nós, porque nós amamos ele. Gostamos. Obrigada. Merci, très chers internautes. Au Bauti Hollanda, Ana, 4 mouvements d'Inesa. Si vous, s'il te plaît, baladez-le
tia caméra moi muke bato bamona pena bato kuna nde batondi koto. Babi na ndeka sepesel bledia boata boni papa bien pusa mkeboy sentiment na leo comme on a plein craqué oyo single ali bosa kusika bimisi bato ba savourer ngolo lenge oyo zo beta pe makasi vraiment acoustique as artiste na biso préféré to sepelaka na ye to lingaka ye na ba œuvre na ye po yebi oyemba artiste moko vraiment et pas na biso na Luanda to yebi ye donc na 4 sur 5 toyebi ke azana 4% sur 4 na ninga mabete po wana artiste na biso na ninga mabete tu to zaboye ko toyebi ke sande ye pena à scout. OK, merci. Boa tarde. Boni. Bien. Pour faire plaisir acoustique des match, sentiment na olelo ko savourer kitenda au senti on na sepe makasi ya makasi vraiment. Donc journée dans les lois à tokos. C'est pas ça bato ba otala yo binanga ba binanga bongo. OK, to balade ce micro na biso. OK, très cher d'entendre nega yo balade micro na biso a to kutani suna vrai cher Boa tarde. Boni. Qui m'ezali? Sentiment na yo leo comme na acoustique auto bimisa single na ya liboso kitenda e beti makasi ebina ma sentiment ezani. Bon, en tout cas, ya rolobela mingi penande balobara mbanga passe. Sentiment nanga peneza ya komona yeka nanga bimisi single ne ezo betama po esengwa musique eza ekota na baba ekota la biso na bandako nde ekoti na mabar to yoka ekota la biso na bandako to yoka seke esanga bien makasi conseil ni ne ko pesa acoustique ko bagana artiste na biso fa begaza auto bimisa comme conseil eza eloko nyonso faut respect liboso komi kitisa et forcer lisusu ba courage ka ebele. Donc ils allaient na maîtrise courage et belé le roi de okoti na banda ko seke tokoyoka yo tinati wende zalaka bala banda boy el pledia bali pona ka ko sepesa el pledia to continuer ko balader le gars pour faire plaisir à el pledia a na mpanzi na ngana na master na moko et regarde Zarazu wata Botard Silène en fait à la grande journaliste. Merci mais c'est un plaisir à toi sentiment na le to tu ko ka kitena ndeni bimeli oyo bakena single ya liboso acoustique auto bimisa bato ba savourer pesali plein craqué boye sentiment na eza ndeni rien à dire binomora bomo na Silène en fait donc ambiance eza ya koko na ngono na esilite bakota pe bakokota kaka voilà conseil ni kwa pesa acoustique bon conseil na pesa acoustique zala toujours play kande ozalaka nzamba continue ozana okende ka liboso
On est ensemble acoustique. Merci vraiment. Merci Silène Barfeta. Merci à tous. Merci très chers internautes. Babi to continuer à toujours na ko balader micro na biso. Et le on a cerveau. Babi cerveau monter na nga, l'empathie na nga na cerveau na biso boita. Bota. Gombo man. Natacha Poilou. Natacha Poilou ta la caméra. Parce que ba na biso sentiment na yo concernant sortie officielle il y a single il y a acoustique au tobeta kitenda. Au sentir la onde. Non, non, le bandé ni pour le bandé ça a senti bien ma casse. Donc c'est quelqu'un bien. Donc DJ Fogo faut quelqu'un liboso. Donc on ça la soli ma casse. OK, conseil ne va pas un artiste acoustique d'Izamat. Conseil na repé ça est. Donc ça bien na ba client na ye, na ba fanatique na ye. C'est ça. OK, merci. Yeah. Merci très chers internautes et boitade. Boitade. Ah nana mi José babi grande c'est propre mi José sentiment na yo koyoka acoustique disa match le la bimiti single na ye kitenda bo savourer mon ndeni. Bon en tout cas avant na ye c'est super comme c'est conseil no ko pesa na acoustique. Bon pour na nga pena na moni kilamba keshe bongi. Merci vraiment là c'est pas Mylène pour na nga Kilamba Kiashi. Ah bon? Merci vraiment. Merci très chers internautes de continuer à toujours balader. Bois dans Déborah Boni. Bien. Dans la caméra et ça le sentiment na yo lelo toji ko yoka kitenda na kati ya barbecue na ya lelo ya acoustique d'Izamat. Oh kitokos na lelo fort. Na nimete keza boy mais na lelo fort. DJ faut pesa makamaka pesa mela. So pesi makam. Ta jeune déjà. Bate belé ça va tout doubler. So faut pesa makamaka pesa mela kitokos. OK, merci. Yann, na c'est bon. Boa taxi. Boni. Bien. Dans la caméra et puis répondre à très chers internautes. Lelo toti ko mona acoustique d'Izamat abimisi single na ye kitenda we uti ko beta pe barbecue et salami pona ye. Sentiment na yo eza boni. Bon vraiment na sepeli. Premièrement na sepeli pena mara pona moni bato ebele bazawa na ngé pena na yati. Tona moni ka DJ Fogo aboa kibon na Facebook na bité fona ya. Na ko raté boro te fona za présence na ngi mona na CP peneli kapena trop tokos makas. OK, merci. OK. OK, quand on a expliqué bien ndeka yo balader micro na nga ana mpanya akuta na pétrolier. Ajeje so na ngoli. Boni. Kimia mama. Ajeje kala. Azal. L'auto savourer kitenda ya acoustique d'Izamat. Sentiment na yo to conseil no ko pesa na acoustique. Sentiment na ngezake. Ba artiste na biso nga za congolais. D'Izamat za congolais. Donc on a boire ba fleur, ba bonne chance na ye makambo simba. Surtout que bateau nyos ba ye pona ye. Donc ça veut dire que makambo est bien. À forcer nzamba osunga otiketa otelo boko. Conseil. Conseil na repesa maîtrise humble. Babosa na kisaki ndeki te mukolo zu frite. Aye ba place à outil à respecter papa. Ma bénédiction en tant que jeune le roi ngai age liboso ba fleur pona. Merci. Yeah, merci. Aka très chers internautes quand on est bino kana to balader micro na soto sisi balader na ndenga ka to kitiko na ndenga se mouvement pena bino maboni na ndenga se ndenga nini ezokendela. Yango na yambona bandana nuko pesa na bambote na pesa na mbote et ba Jani le de mon sponsor privé ta bateau tout balandi acoustique d'Izamat babi bangole mpe bakoti makambango. Na mpante na ngana artiste Afro House apena ba belle fille o ba représenter acoustique d'Izamat elle bledia na bandana nu awa pa yema mi beri nzeta mali bonsoir. Bonsoir. Boni kitoko dans la caméra s'il te plaît. Ana osenga sentiment na yo comme na bateau tout balandi balana barbecue acoustique pona ko savourer single na biso kitenda sentiment na weza ndenge. Sentiment na ngeza keno dana oya ba route so na rolo bandeni sentiment na ngea makasi komona nzeta malili na eluanda kaka po na mona o ndeko na ngai Gilles Manda Fogo ebisenga po nga mana za na Luanda mingi te na yake maluanda benga keno yaka président na biso d'Izamat abuaki bo moro kitenda donc
yaka osanti nde nayaki mpe lwanda nakoma lwanda lobi nayo participe na barbecue oyo mpe bapesinga polo na sentiment makasi do esengwa ya tro namoni mingi kuta olobe ate na sentiment makasi biso to moko basoutenir oyo tosoutenir ye na Angola mponga naza nanga angolaise nanga zairoise te me na zairoise nakomi zairoise mpo président nanga diza match mpe aza na Congo nasepeli ya trop nzeta malili muta oloba. Ok, merci. Comme conseil en tant qu'un artiste congolais, auto misa single na ya liboso ebela bana pe babima mena lobi na nga bandi afingi papa lobi na kuna sala mo bo sepesi badute. Bon, pona conseil na ngai ona ngoloba pona président na biso kofinga te biso to abana nzambe soki to ebo eza po nzambe ne mutasala grâce poto mona na journée lelo na uti musika banzela ba transport ebele na komita donc nzambe ne mutalinga poto koma soki nzambe tende pe alinga kabimisa single wana te loko bimi kitenda seke nzambe ne mutalingi kofinga te ni ya rankine tozabe biso bangolais wana simana e. Ok, merci. Boa noite. Boa noite. Tudo bem? Tudo fixe. Olhando pelas câmeras, seu sentimento consoante a música que tenda do nosso artista congolês Acoustic Dizamate. E a Acoustic Dizamate é meu colega musical. Eu gostei do Gili Manda Fogo, que me convidou aqui para vir mostrar o meu nome, para mostrar o trabalho do meu colega, que ele faz um bom trabalho. É nosso vibe. É que nós todos viemos de lá, mas é o que? Tem uma diferença. Eu sou Tchuna Baby, é meu comportamento assim, mas para dar mais força no meu tropa, para forçar mais, para fazer mais que está a faltar, para aumentar. Enquanto nós também estamos trabalhando aqui, ainda vou fazer um featuring com ele, um dia, se Deus quiser. Ok, muito obrigado. Essa internet, o Bangolé vai se peler com Sepelissa. Artiste na biso Acoustic Dizamate, babi pour faire plaisir à trois choses internautes, na pesi merci, na balandi tout, hein, Michel Gobatanda, merci na yo, merci à Esca le meilleur pour la réalisation, merci na balandi tout à ma vie international TV. Ok, pour balader notre micro, hein, nana ser na biso, boa noite. Bonne noite. Boni. Bien. Ok, sentiment na yo par rapport à sortie officielle ya Kitenda, single na biso ya Acoustic Dizamate autobim. Bon, on souhaitait que ma meilleure. Bon, tout ça pour y donc, et qu'il est bien, l'album n'est bimi, et ça a succès, tout ça a simanaé, nous sommes dans les bons quoi. Ok, très chers internautes, babi te commis vers à la fin ya interview na biso. Na mo panzi na nga naza na moko oyaza parmi ba organisateur principal ya barbecue Acoustic Dizamate. Ya mami na kombo ya Gilles Manda Fogo. Gilles Manda Fogo, boa noite. Boa noite, ma. Boni. Qui m'a fait ça en Ngolo ensemble? Gilles Manda Fogo, okoka ko expliquer biso na ba téléspectateurs ba difficulté ni beaucoup tamina na kati ya organisation ya barbecue. Bon, bati ba meki biso mais na Ngolo ensemble vraiment eleki nango bien quoi. Mais tebi ke la grâce vraiment ya Nzambe, ba me s'est passé dans malamu. Depuis que pendant organiser barbecue munene boesenga ka mutu moko te organisateur moko pete ozaki quand même lisungi batu misusu. Eh bon, nasbenga ki ba lisungi mais c'est belé mais to ça trois auto organiser loko yo et mettre Stone Nanelu Prata. Mama sama to organiser makambo. Pour faire plaisir à El Blade d'accord ko présenter biso bango. Ya to représenter bango bokomo na bango vraiment bokoya awa mettre Stone, excusez hein, mettre Stone mabomo na awa aza membre o bazo pesa makambo ya Acoustic ye aza mwana botami na Ngola o mais makambo Acoustic azo sala ezo lekela ye makasi mama Acoustic azo sala ezo lekela makasi yango ye pa lobaki te ngabe na otika la simate il faut na pesa makambo yango moni ke toza ba membre to organiser barbecue ya Acoustic Dizamate. Ok, merci. Bon organisation kabino mi balobi bwa misatu. Nelu Prata vraiment na congolaise ya tekaka ba Prata vraiment ça va pesi vraiment makambo on a barbecue o ezala avec puissant dans la carte na lati rouge babi barbecue pose avec puissance et si même na boko ya Maître Stone na Nelu Prata Maître Stone na boa noite. Yeah, boa noite. Si te beta la caméra un mot pour la sortie officielle ya Kitenda single ya Acoustic Dizamate. Realmente
Estamos muito felizes. Gostamos da música, apoiamos o artista porque gostamos da música deles. É só isso. Como conselho, qual é o conselho que tu poderia deixar no artista Acoustic Dizamate? O único conselho que eu posso dar, ele tem dom da música, ele sabe cantar. É só ele acreditar no trabalho dele. No futuro, ele vai ser um dos melhores músicos congoleses de todos os momentos. Muito obrigada. Obrigado. Obrigada, nós estamos a continuar com a... Eu vou continuar toujours na Katia Barbecue na Bisso. Ana Nelo Pata, boa noite. Boa noite. Bien? Bien pensado. Ok, sentiment na yo como na bate belele na Katia Barbecue, il y a Acoustic Dizamate na sortie officielle ya Kitenda pour la première fois. Na sepeli penza artiste na biso Acoustic Dizamate na Kitenda to pena makambo nyonso to sepeli penza na nzembo apesa biso penza. Ok, merci na. Merci penza. Merci très chers internautes, babi to comme penza na fin ya ba interview na biso. To comme ce qu'on peut dire merci na balandi tout ya ma vie international TV. Ba tout bazui temps ya ko recevoir ba émission na kati banda kuna bango. To pesi bino merci na bandi ko pesa liboso et pas cerveau monteur babi muto simbi image à lelo merci na Eska le meilleur qui a landa merci pour la réalisation na yo sans yo penza mobulu fort to continuer na Gilles Mandafogwa assis sanan Gilles tomoni ba organisateur ba participer na kati ba begro tomoni na lupata tomoni mastona skoyo remerciement na yo na batutu o balanda kibino na kati ya barbecue sortie officielle à Kitenda. Bon, na ko remercier vraiment Nzambe na le tout puissant. O apesi biso makasi Fox. Ya ko komisa vraiment na journal le pour na barbecue yo et le vraiment kitoko problème était et le côté na pesi Nzambe le tout puissant. Ya mi balé na zo pesa vraiment parti soba vraiment yene makambo vraiment à soutenir vraiment biso. Nous étions à Malili à soutenir biso. Tozana Carlos Mosika Mobutu à soutenir biso. Masalanga Pipo Rasta à soutenir biso. Ça veut dire que nos basé belé petit na biso Deborah à soutenir biso. Toza vraiment maman belé. Toza matala vraiment fiche à on a maman le basé belé o va soutenir vraiment. Biso vraiment na makambango et ça biso plaisir il y a trop surtout présence na yo salinga bien makas présence no mais salinga bien les la sageno acoustique vraiment numéro 1 na Angola numéro 1 ba boya ba sala makamna ba kimbango za bandal séparia bo sala mamna bino me boya na bandal ya boya raté to za la posa na bino to beta na bino nzoto na nzoto oya ko tia libaya biso ya na sete na marton munene ko beta. Ça veut dire que tu es prêt, il y a tout. Bon conseil pour les bateaux, les bino libaya, pour les basoda bakitaki, en plein confinement, basoda bakiti pensa, avec 15 heures, basoda bazalaki na plate na tanga na bakanga place, bakanga baro, dans mouvement salamate. Bon babi inchallah, nzamba za katina biso, ba meki biso ba façon surtout ezelo roto, au moins signalo lingo laksani, na tout na question. Ça veut dire que non. Ça veut dire que non, tous les rolonga, tous les bitumba, tolongi, talaka générique moko. Et ça lui coûte clipité, mais kaka générique moko audio, mais t'as la scandale. Batu ba obukana, batu ba okufa pona Acoustic Dizamate. C'est que yene makambo. Vraiment. Talaka. Un mot de la fin, comme une fin à mission Nabiso. Un mot exact que non papa Nabiso Acoustic Dizamate, le meneur de G. Yé asale Nabiso babiloka malamu parce que loin na la minute bazo préciser loin na Angola mobimba la minute bazo préciser Acoustic Dizamate. Balobi récréation ça pour na mutunyo somene ba classe muna mutaye ba classe na ya récréation ça pour na mutunyo somene muna mutaye ba classe na et tant que Gilles Mandafog azo battre un staff pire azo battre un kimbangu vraiment to bunda makasi vraiment a petit na laton to ça m'assemble base vraiment pire tokos c'est bien. Merci nao. Yeah, merci vraiment pour le président o asali biso ngala yo peto kutana Acoustic Dizamate le mené de chez talaka jeune bien boy bazala tia to tamona makolo ngulu te to tamona biso makolo ngulu te onite mais biso na Nzambe kaka. Mais Acoustic pas que ne liboso faut arrêter mabanga ndeti boy o pene to sa ya lo ka obwa kilo
Arrête. te otambi makolo te obwakela yo moko wana te biso otambo biso tozaka bata kolo nzambe nzambe aza kati na biso na mwalimu akati na biso esili. Ok, merci Gilles. Wana bauti kolanda eza Gilles Manda Fogo event babi oyo asimbi boro tu po esalama lelo barbecue lelo esalami na bokasi te ya Gilles Manda Fogo elongo na Nel Prata na Mastona oyo bauti komona na mpanze na ngai wana. Tokomi vers à la fin ya émission na biso napesi merci na Gelor Mavimpe International TV. Napesi merci na Gianni Lutete mon sponsor privé. Pourquoi pas pourquoi pas que les Gianni babi pe sous sponsor privé na nga moko. Napesi sous merci et pas bien privé sous na nga moko Gordon Michel Golba. Babi wana intime faut pas qu'on bouge trop. Merci na Escale meilleur pour la réalisation. Merci na Cerveau Monteur. Merci na balandi tout ya Mavimpe International TV. Babi tokutani à la prochaine émission. biso nyonso tolandaka chaîne moko tosabone na Mavimpe TV eza na makambo nango babi basabona kaka basabona kaka. C'est le contre-maître Ibraton Piana. Abonnez-vous massivement sur la chaîne Mavimpe International